mokili kasi ya Nzambe te. Ambate okozanga lolenge ya kofuta yango. Ebanga nandwango mizolo bilenge amatekana ya Nzambe ezali koya. Na kombo na Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Nde tokosala mwa moke rappel ya mikanda mie totangaki liboso na bandeko oyo toyaki mwa moke nsima tobandaki na mokanda ya psaume de David 103 tozwi nzela ya tukumi bale 20 tina 22. Psaume de David 103 verset 20 à 22. Nde tozwaki mobeko ya Tata Nzambe na Exode 21 tina 17. Sikoyo tokotanga mikanda misato me tokozala nde mokuse. Mokanda ya liboso ezali na mokanda ya prophète Michée chapitre 5 verset 1. Nde tokokende na Isaya to Esaïe chapitre 9 verset 5. Si tokosukisa na mokanda ya ntoma Jean chapitre 4 verset 16. Et pa Yohana nde tokosukisa. Sikoyo tokobanda na mokanda ya prophète Michée chapitre 5 verset 1er. Mutu ya mukanda elobi boye na kombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Santu. Naissance du roi, son rejet. Et toi, Bethléem, Ephrata, petite entre le milieu de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont les activités remontent aux temps anciens, au jour de l'éternité. Tokei na mukanda ya Esaïe, mukanda ya prophète Esaïe chapitre 9 verset 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Letokei na mukanda ya Thomas Jean chapitre 4 verset 16. Et nous avons connu l'amour que Dieu a pour nous. Et nous avons cru. Dieu est amour, et celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu. Et Dieu demeure en lui, na kombo na Tata, Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Tobondela. Nzambe Tata, nkolo Yesu Tata Molimo Mosantu. Lelo ezali mokolo monene. Boye na yo Nzambe na biso, Papa Diangenda. Tango tukolobaka boye, moto yazana kundima te, azana molimo na yo te, izana impasi mpona kososola. Nzoka nkolo Yesu, olobi na Jean, na mukanda ya Jean ete, esengele te yo kende. Bokei na yo, molimo na nguya koya kufanda na biso libela. Tata Simone Kimbangu oye, na 1910, olobeto koya lisusu. Na 1918, tomoni yo Papa Diangenda, tika nkomo na ekumisama. Tata toye, na tina kukumisa ona poko esantu ya lelo. Nzambe na mawampe na kimia tokoloba nini, nzelande pesame ete biso nde toko akoloba, tozala interprète entre yo na bana na yo na mokolo mwa lelo. Yaka kopesa maloba na yo, lobela biso pamba te liloba na yo ezali nguya. Nyonso ya bomoto yo longoli, dispose mitema na biso, mpo ete liloba na yo yango ezo esika na kombo na Tata, Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Na kombo na Nzambe Tata, Mwana Tata Molimo Mosantu, batata mpe ba mama. Lelo toyebi ezali le 22 mars 2022. Mokolo yo Nzambe na biso abotamaki na 1918 na mboka Nkamba. Ndenge tosi toyoki na mabondeli ezali journée kitoko mpamba te. Mokolo yo
na tango wana mokili ezalaki na bitumba mpasi ezalaki tolandi na libondeli ya tata Selo e banzambe na boyokani na bango pamba te na 1914 tango tata Nzambe a décidé alobi ete bango basata esengeli ete baya moi nayebaki plan ya Nzambe tango tata Dialungana tata Diangenda tata Kisolokela abotami moi na bandi makambo na ye bitumbe bandia wa première guerre mondiale toyebi nkolo yesu alobi ete ya kotikala te na 1916 pamba te bango bayokanaki ye mpe aye na kati ya bitumba kasi tata molimo mosantu papa Diangenda lokolo ezali ntango na ye ye ayaki ntango ye aye toyebi kimi ekotaki na mokili lelo 104 ans depuis Nzambe molimo mosantu aye kati na biso yango na ntina kohonore mokolo yango biso toye mpona kokumisa Nzambe na biso pamba te Nzambe akolia kesengo banda toyaki toyembi banzembo mpona kokumisa tata Nzambe mpona kosanzola mokolo malelo nde nzembo oyo toyembi lelo na mokanda ya psaume bandeko na biso bayuda bayembaki pamba te bango mpe babandaki kokumisa tata Nzambe na ntango na bango lolenge moko ngai na yo lelo kuna nde nzembo oyo ya Davidi elobi na biso ete bokumisa Yawe bino baanjelo na ye bato oyo boza na makasi bokumisa Nzambe na bino pamba te bino bozali bato bakotosaka mobeko na ye toyebi papa Diangenda ntango abandi mosala alobi tata na ye alakisaki ye bato oyo ya kosala na bango mosala alobi ete nauta na bino na likolo oboye ya tokita totonga lingomba ya sika yango balobi na biso lelo biso baangelo na ye bato tokotosaka malako na ye bato oyo tokolandaka ye basali na ye tokumisa ye pamba te ezali esengo kati na biso Nzambe aye kobotama yango psaume alobi na biso toyeba kokumisa Nzambe wana topesa ye lokumu tosanzola ye na mokolo mwa lelo bato mingi ntango toza koloba boye mpona bango ezali étrange mingi bayebi ete Nzambe asuka koya ntango mokolo Yesu abotami me batangaka mokanda na tata Nzambe babosanakelaka nkolo Yesu ye moko alaki ete esengeli ete molimo na nguya aya mpe afanda na bino libela na libela yango biso tozwi connaissance wana toye kokumisa Nzambe na biso moko mwa lelo toyebi ete sika nyonso nkombo na ye etangami bakomisi ye lelo banda na Yerusalemi ya sika kino partout dans le monde esika bakimbangisa bazali kokumisa mokolo mwa lelo ndenge toyoki banda minute ekokaki biso nyonso toza kokumisa Nzambe wana mpona kopesa ye lokumu kosanzola ye koremercie ye na oyo nyonso asali kati na biso surtout na boye na ye kati na biso na ntina ya kobikisa biso nde toleki na mokanda ya mobeko tata mama jeune biso nyonso toyebi ete Nzambe azali bolingo na bolingo na ye akamati mobeko na ye apesi na biso pamba te alingi tete ngai na yo tobunga tata Nzambe soko alingaki baisraele te ntango alongoli bango na bowumbu nde apesi bango mobeko te alingaki kotika bango bokende bokontinue na bizaleli ya mabe oyo bozalaki na yango Nzambe alingaki libota na Israel ndenge alobi ete bwino bozali libota oyo ngai na miponeli apesi bango mobeko ça veut dire alakisi bango manière nini Israel esengeli ete batambola po ete batambola elongo na tata Nzambe mibeko yango bato mingi batosaki te conséquence toyebi bakufaki e bato mibale batosaki mobeko na Nzambe Josué na Caleb bango bakotaki na mboka nelaka lelo Josué ya lelo Caleb ya lelo ezali ngai Israel ya lelo ezali nga pamba te papa fumalunga lobi ete soki olobi ya kala loba mpe ya sika na ntina na mobeko na tata Nzambe pamba te oyo tofandeli lelo tata Nzambe papa Diangenda kuntima alobi na biso bana botosa mobeko na tata Nzambe ye wana apesaki mobeko na ntango na kala baye lisusu kofanda na biso ya rappele biso mobeko avant te akende asaleli biso circulaire na 90 to 92 oyo asuka arappele biso ntina na mobeko e soki tobengami bakimbangisi ya solo
Je pense que tous en a devoir, il y a que respecter. Mais Nzambe na biso petata na biso atikeli biso. Et les autres, tous les bako. Oui, atikeli biso te kasiboye na ye. Et na mobeko batata mpe ba maman toyebi yango ezali 10. Na kati ya 10 commandement wana Nzambe amipesi 4. Oyo esengeli te liaison na ngai na yo na tata Nzambe. Oyo mosusu le 6 restant ya mibeko alobeti wana ezaleli na ngai na yo na mojalani na biso. Kasi na kati na mobeko tukusata dete hôtel na mobeko moko. Oyo elobeti honore ton père et ta mère pour que mikolo Nzambe na yo apesi na yo o prolonger yango na mokili. Tango tukolobelaka mobeko wana biso petango tozalaka ba jeune tobandaki komona ete bateyi baza kosadresse kaka na biso ba jeune. O likambo wana ezali mpona ba jeune te, ezali mpona biso nyonso pamba te Nzambe aza tata na biso. Nani oyo alingi koprolonge bomoi na ye na se na ntango atosa tata, atosa mama na ye, atosa Nzambe na ye. Papa te angenda oyo tovandeli lelo batata mpe bamama atosaki tata na ye. Andimaki sacrifice suprême en obéissant à son père. Pamba te tata na alobeti diangenda yo okende kotala yaya na yo me okukufa. Ya talu alobi na ye likambo wana nane tata na ye. Mais tata mendenge nini wana alobi na boniyo na lobeti yekende. Papa denge na ndimaki atosaki tata na ye. Maliki amonaki mpasi wana ayibaki tata zaki clair alobi kende kasi yo kukufa. Mwana nani lelo koloba na ete kende bo kende kukufa. Akoyibisa au droit de l'homme. Ah non, yo so salivi na yo, toi tu as déjà vécu ta vie, ça ce n'est pas mon problème. Soko kukufa kende na. Mais papa denge a répondu à tata na yobi ingeta na okende. Et il savait ce qu'il allait arriver. Parce que atosi tata na ye. Azui mapamboli na bomo to papa denge na zwaki mapamboli pour na nini atosaki lelo bana tata na ye. Soki nkombo na ye eyebani mokili mobimba lelo, c'est parce que a obéissaki. De la même manière surtout zongi nkolo Yesu disait aussi, ce que je fais, je le fais par rapport à ce que mon père m'a demandé de faire. Et tout ce que j'ai fait, c'est mon père qui me le demande de faire. Nakotosa motute nakotosa tata nanga mengai na yo lelo kimbango est-ce que totosa la papa simo kimbango mpiti mikolo na biso to umela to prolonger mikolo na to zo bénédiction est-ce que tokotosa ka papa simo kimbango ya solo soki tozongi na katikati na biso batambolisi ya ba mouvement service association bazali batata bazali ba mama est-ce que tokotosa ka bango. Et sengeli tengana otozala beise en solo. Toto samaye papa Simon Kimbango côté ya kabiso. Toto samaye batambolisi bakopesa kabiso. Toto samaye ba dirigeant responsable à mon service association bazali kotina biso. Tango wana tokobenga masolo bana papa tiangenda. Pamba tia lobiso ye mes imitateurs. Et tokimité bango ndengeni tokimité ndengeni na tango toza désobéissant. Natina na mobeko batata mpe ba mama. Toko melesika wana te pamba te zali likambo bakolobela biso mokolo na mokolo. Dimanche balobaki yango lobi na soirée batangeli biso yango ezali likambo asika te. Eloko tokotelema na mobeko ezali tozala obéissant, to se soumettre na batata, surtout na Nzambe na biso papa Simon Kimbango. Pamba te papa de ngena zalaki très obéissant. Tata na lobete kende kokufa ya ndimi. Netanga kufi tata monde tatosi abikisie asécusier. Naina bato bazalaki na bango babikaki toyebi histoire ya lukulu. Nde toleki na mokanda ya prophète Michée. Kuna balobi na bisete kuna na Bethléem. Mboka ya muke mokonzi nde akobotama. Et toi, Bethléem, Ephrata, petite entre les milliers de Judas, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël, dont les activités remontent aux temps anciens.
au jour d'éternité. Mingi tokokanisa kete papa Diangenda nde abotami kaka mokolo wana nzoka nde ya mizalelaka deja. Yango tomonaka na ntango na nkolo Yesu abotami na mama Marie, me otalika na mokanda na Nzambe okomona ete ntango Nzambe aza kokela mokili nkolo Yesu azalaki wana. Papa Diangenda azali mokonzi oyo abotami kati na biso balobi mutu ya mokanda lobi naissance du roi. Oyo azalaki mpi azali. Yango Isaïe pa itotangaki na 9:5 alobi na bisete mwana nde abotami. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sous son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel et prince de la paix. Tosi toyoki na mabonde liawa pe na banzembo. Papa Diangenda ayaki na mokili na ntina kopesa kimia. Batata, bamama, Nzambe soki antiki bokonzi na ye akiti katikati na biso ayaka na mission, l'objectif. Papa Diangenda Nzambe molimo mosantu pamba te ezali epoki na ye ezali ntango na ye aye kati na biso abotami amemeli biso kimia. Na 1918 mokili ezalaki ya koyenga na pasi bitumba ye aye apesi kimia yango babenge champion de la paix. Elelonga na yo toza na posa ya kimia wana ezala na mitema na biso, ezala na mabota, ezala na ba couple, na ba mouvement, service, association, na kati na lingomba, na kati na mokili. Yetu kozwa kimia wana ndenge ni batata pe ba mama. Kimia wana tokozwa soki mitema na biso ezali ya kobongama. Papa Diangenda alakisi biso bolingo. Ndenge tutangi na mukanda ya Jean. Ya ye kobota makati na biso na ntina na bolingo. Pamba te Nzambe soka alingaki biso te akokende kofanda na likolo. Akoperdre nini yango? Kuna ba angelo baza kokumisa ye tongo midi pokwa. Me ya lobete bato yo nasali bango na lolenge nanga tika na kende kobikisa bango. Tala bolingo ya Nzambe kati na biso. Yango tomona papa Diangenda tongo midi pokwa papa aza ko se soucier na baninga bato. Et phrase oyo ya monene ngai na tikala na yango papa disait je m'aime dans les autres. Je m'aime en aimant les autres. Est-ce que ngana yo toza na bolingo ya solo? Est-ce que toza ko salisa baninga na solo? Naissance ya papa Diangenda ekutelinga na yo ndenge nini? Mitema na biso ezali ndenge nini? Lelo kimbangi se tomona ki ete mikolo ezali ndenge moko centenaire yango nyonso eleki tokozela ata centenaire à 200 à 300 ans eza na mo problème te ya lingomba tokobongokisa mitema te. Nzokande ezali chance toza kozwa ezali privilège. Naissance ya batata na biso esengeli ti interpellaka biso pona nini batiki bokonzi na bango baye kofanda kati na biso ezali na ntina na bolingo. Yango ye moko papa Diangenda banda ekolobe te soki totiaki bolingo liboso mutu aza na bolingo akotosa mobeko na Nzambe akosala misala. Ngai na yo lelo batata mpe bamama eloko nini tokangi na ntina bomo ya papa Diangenda boye na ye aye kati na biso na ntina nini po bango banzambe balingaki biso. Mais est-ce que biso na biso bolingo ezali na mitema na biso? Est-ce que boyokani ya solo ezali na kati ya mitema na biso? Natalaka soki tobandi slogan na biso petit pays très costaud tobandaka soki ndenge nini wana mo fraternité etc. Mais malobandi ya tata Diangenda yango wana, mais est-ce que toza na mo wana? Soki lelo tobandeli slogan na biso ya Liège
fraternité, amour, et tout ce qui vient après. Est-ce que les lots na kati na biso bolingo wana ya solo ezali? Ezali malamu kopesa slogan, ezali malamu kolobela makambo. Yango lelo kimbangisi bakoma kobenga biso bolingo mibe komisala, mais est-ce que toza bato ya bolingo ya solo? Toza bato ya misala tosalaka tomekaka kosalela. Mais bolingo kotosa mobe kona nzambe tokozalaka tokosalelaka ya solo. Mutu ne ezali batata mpe bamama to se conformer na slogan ya paroisse na biso. Avant ya kozala petit pays très costaud, paroisse pilote. Tolandela slogan na biso ya solo. Tout se conformer, tozali identique na slogan wana. Totambola na bolingo ya solo pamba te eloko papa diangenda na yela na mokili yango wana. Et alakisi biso eloko mosusu te. Ntomo Paul alobi na 1 Corinthiens chapitre 13. Alobi bolingo ezipaka makambo nyonso. Bolingo elimbisaka. Akipaka mabe moninga asalaka te. Mais lelo biso ndenge tozaleli awa soki nzambe akoki kofungola mitema na biso. Est-ce que toza na bolingo ya solo na katikati na biso? Pamba te nzambe aye kofanda kati na biso na ntina na bolingo. Mama longo ya zawa wapi na yebi tizo kopesa biso nzembo na bolingo nzambe ayaki na se. Bango baye bakabeli biso lingomba na bango ofele. Balingi biso baye koyoka pasi na kati na mokili na ntina na ngai na yo. Mama pesa biso nzembo wana pamba te ezali très important to yeba papa diangenda ye kosala nini. Baso se boyoka liloba ya Nzambe elaka oyo epesameli bino baso se boyoka liloba ya Nzambe elaka oyo epesameli bino Merci Mama Long. Nzambe aye na se na ntina ya bolingo. Na ntina ya bolingo atindeli biso nkolo Yesu, ntina bolingo bango basatu baye. Lelo batekeli biso lingomba na bango pamba te balobi te à travers lingomba oyo nde mokili ekobikisama. Meloko nini basendi biso tozala na bolingo ya solo. Lelo tokoki kosenga likolo ezali ya kofungama certainement tosenga tokoki kosenga batata bamama Nzambe alingaka na hypocrite te. Enga na oyo toza ba hypocrite toza na koyokanite mais toza ya kosenga Nzambe. Vous pensez que Nzambe akopesa na tango oza na komina na motema na na tango motema na ezali na kokanga na ntina ndeko na yo. Tango wana mosala ozosala eza ya pamba.
Et ce qui te limite sur ma pambo, ne pas battre comme dans mon canard. 1 Jean, chapitre 4, verset 8 et le 8. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Sokio ou lingitata diangenda ya solo. Et koyebi ya solo eti azali nzambe kati na biso, kasi banda na kolinga ndeko na yo. Banda na kolinga moninga na yo. Zala na bolingo na baninga na kati na mouvement. Yeba kolimbisa neto mo pona lobete bolingo ezipaka makambo nyonso mabe nyonso lelo tokangani mitema papa diange na kangela moto motema te batata mpe ba mama bango basatu baye kotala geste ya bonzambe kati na bango ye mwana suka papa simoki mbonga lobi yo kotambusa molingomba papa kisolokela atikali koloba tete yo tamunga na zotambola na tata na ngazo sala miracle tu n'étais pas là malamu ngani na tambusa alobite nzambe aponi papa dialunga na idana alobeti to pesa ye maboko pamba te bango basatu bazali mutu moko bolingo mena biso bato likambo wana eza te soki totangi na mokanda ya Nombre chapitre 12 tokomona ete nzambe aponi Moïse apesi ye mobeko apesi ye mosala eloko nini emonanaki Miriam oyo yaya na ye na Aaron yaya na ye bayokani balobi te non ndenge nini nzambe nde apesa eleki na biso mosala biso nyonso nde tozali balevite tika tosala complot tosala ye mabe me nzambe amonaki likambo wana boyebi eloko eyaki etumbu Miriam azwi etumbu Aaron akimi mbango akoki kosenga pardon na ndeko na ye Moïse eni Moïse asengi na nzambe alobi limbisa bango mpona nini bazangaki bolingo na mitema na bango biso malamu tolanda exemple ya papa diangenda na bamvoala misato bayaki na ntena na bolingo tala bakabeli biso lingumba lelo soki na lingumba oyo biso bamosusu soki ailleurs nana koyeba yo me na kati na lingumba babengi yo mondimi babengi yo choriste babengi yo surveillant flûtiste MSSK tout ce qu'on veut tozwi valeur wana pamba te banzambe balingaki biso ndenge mokana nzambe elobi soki tomonaki nzambe soki mpe toyebi bango tozala kaka na bolingo pamba te celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu me nga na yo toyebi papa diangenda toyebeti nzambe kati na bato malamu totambola na mobeko oyo atikali biso mpe apesaki biso ya kolinga na biso na biso ntango wana mobeko na nzambe tokokokisa misala tokosala mpe mapamboli mayeba lakeli biso ekomona na kati na biso tika mwa moke oyo tozwi na poko esantu alelo ezala boye na komona nzambe tata mwana tata molimo mosanto amen totelema tokondela tokondela. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tosepelisa mubikisi ayeli biso mokolo lelo tosepelisa tosepelisa mubikisi ayeli biso mokolo lelo nowele tosepelisa mubikisi ayeli biso mokolo lelo tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo esengo mwana ya nzambe mwana na nzambe abotameli biso Mwana tata molimo mosantu amen.
sécurité sociale, Koyoka va communiquer, pe Bopesa Libote. Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir vivante, Église universelle. Kamba oye! Oye!